le mono abotami bakoto mayele nano na mona te Moïse Boketu Longombolo abi papa no ifena za la ministre économie na mboka bi momo ale kende classe sala makamuna momo merci beaucoup na nyonso sepelisi motema ya papa merci tanga classe mboka ezozila yo za la ministre économie les grands échos ye moko baka papa nga naza écho économiste Moïse Boketu Longombolo yoka kombe elengi le libérateur Bokoto Moïse Boketu Longombolo ya opusela papa ta mwa pembeni pona natala bandoki ya mboka na biso ba vampire. C'est bon, non. Ok, c'est bon, merci. Bokoto. L'air est grave, l'air a sonné, il est temps. Steve Manungweli et Steve, bon anniversaire à Mama Didi Asuta Mabolongo Inda, et Ngambe Sayo Asoba, beau frère propre, Yalora Sokoka, Yalora HM Hôtel de Monnaie, Yende Makambo. Yalora Sokoko des solutions. Merci à toi, mon grand frère propre. Yamakila. 4. Akati Makambo. Bosuki, hein? Achaka temena nzambe te, hein? Zamba Zanzambe. Bande kunanga lelo tozozo ande kuna biso na Ituri. Akopesa biso ba information ezo le kakuna. Tokozwaye, nde kuna biso tokozwaye. Bitumbezo bunda ndenge na momo na yebisi bino bitumbezo bunda nalobaki nakoleka te mpo na elengi ya koleka nakoleka mpo na informe peuple ya nzambe boyeba vérité ndenge na yebisa bino ke Félix Tshilolo il dirige rien, il contrôle rien, il maîtrise rien nangasi tokani ntango na yebisa bino bokoto bato bamona wayambo palekisi wayambo tika biso nye tika toke na ba feti tika toke na kepa ba pasteur to sala misala na poto tika to futela ba pasteur bandako to futela bango ba église na bino na ba pasteur na ndako wo. L'air est grave. Botuna yaloga sokoko nde makambo na ebisi bino bandeko na ngai mes condoléances. Tobungisi batebele bagari bamalolo Loris la Congolia bajise Katanga bapapi Beloti bato bakufi ebele bawawambula bato bakufi ebele na diaspora nzambe yokela biso mawa epane biso na mopepe oyo po biso pe toza peuple mise en part bandeko bozolanda nga mokili mobimba lelo na kolakisa bino ba image moko choquant bomona makambo ezoleka na este na moma oyo ba Ugandais na ba Rwandais bazalaka deja na mboka kanambe na momo batie bino na distraction ya kamere po ebela bato bazosalela kamere publicité na leki ya kamere na Soraya 15 millions Amida 80 millions o mosusu 10 millions boka la sa omone bazozwa mbongo na bino po ba peuple bozoyoka te bozo comprendre te nga tambola mokili momanano na mona bato bazoyiba mbongo ndenge wana te bato bazosomba okomika ministre lelo okomi na 30 villa bongo yo kolomboka otikali ka kobetela bato maboko so mama bombi yo pela 9 mois na papa vino kaka esclave soko sali na esclave o adoré na motu te okoka bien te oke nzambe otulubaka eza mokili ya Seigneur Jésus Christ Jésus ayaka obi ayate atambolaka likola mayo batambolaka te na midi baride pasukaka ube pasuka te molile ekotaka ube ekotaka te mabele sanzaka ube sanzaka te mes frères bobanga nde nzambe bolongola somo ya bato oyo elobi apôtre Jean na prison ya Patmos alobi biso bana mboku mponga na benga bino bazairwa abi yebisa bazairwa ba chaîne et na mitema na biso tokoma mitema ya haine tokoma préféré moto azoboma bato
yona nde tozokumisa tozobeta maboko mais moto nzambe atindeli na bino bozokrashe na ye bozoyi na ye bozolinga kaka boboma ye mpo bosepela yango apôtre Jean alobaki na prison ya Patmos adi yebisela ngai bandeko na ngai bana na ngai bana ya Seigneur Jésus Christ ke bachaîne ya na mitema na biso bazairwa tozotambola nango partout. Il n'y a aucune personne, il n'y a aucun pays du monde et quoi qu'on libère biso. Biso mokoto kata ba chaîne. O ezala mutema na biso to mi libéré. Immédiat, sans condition. Mes frères, bonsoir makambo tozoloba lokwa ba fouté. Télévision bokoto TV et salemi pour la nini. Bate bele na koleka so pesi mbongo te na koleka te oke bango bazoliaka bambongo na ba YouTube na bango soko pesi bakoya pe bavandisi yo likolo kaka opesa message ya mboka bandoki bande kunanga bozolanda nga na 4 ko ya planète bosabone ebele na Bokoto TV et puis bo cliquer bo se raisonne bozana babone officiel na kata Bokoto TV ndela ba jour mosusu Steve Manungwe na bado komela bino ba masolo mosusu na leki na expliquer bino et pas ya babone yango na bande ko na ngai l'air est grave lelo na kolakisa bino ba image moko choquant na kolakisa bino makambo ebele o ezole kana mboka na biso na S bande ko na ngai ezali pass ya komona ndenge bazoboma bande ko na biso na miso na biso nyonso mawa esila biso mawa mitema ya mawa ezali lisusu te. Merci petit Moïse Boketu Longombolo le grand écho mawa esila biso ti ba Rwandais bakota ba Chinois babetaka biso ba Libanais babetaka biso ba Pakistanais babetaka biso ba West Africain bazobeta biso biso ba Kolomboka tokoma bato moneti soso anukeli mbula tokoma kobanga bato droit na yo na ye na ikuna droit na yo ya vie na bele ya yo mais bato ti batia bino père kumba bato ngai ndeko Félix Etilolo okalisa Félix asomba liwa epa nzambe na batuchi na bapaster baza banzambe te. Marcelo aza nzambe te, Kakenza aza nzambe te, Mutomba aza nzambe te, Denile aza nzambe te, Mukuna aza nzambe te, bango tu ba Patrice Ngoyi, ba Michel Balor Mbongo, botu bozomona baza nzambe te. Batondisa bino kaka bato na mbongo ya bino mo bolalaka nango na poche, batondisa bino makambo na mutu, batondisa bino plein, batondisa bino makambo na mutu ke bomona bango baza banzambe te. Omoni makambo oyo toleki oyo bokoto tokoti ndako coronavirus oyo eye mopepo eye tobanda komona ngo na mosika biso tomonaki yango le 28 février na miziki ya double sexe. L'homme le plus dangereux assassin akota ba formation akoma na mibale ebele amemi ye moko alati masque atiki bino bokota na bambruyema bokutana tala ndenge bato bakufa le 28 tala ndenge bandeko na biso bazokufa eza pasi yango bandeko na ngai bolongwa na distraction oya kose repentir te. Yo zolanda ngai ofandi na France na Paris na Suisse na Allemagne na Belgique na Luxembourg na Hollande Pays-Bas na Grèce na Suède na Danemark na Autriche na Vienne na Norvège na Israël na Tunisie Maroc Égypte IRSS Pologne Grèce Brésil Chine Corée du Sud Corée du Nord Japon Équateur na Colombie na Chili partout boyali na les États-Unis d'Amérique na Canada na Afrique du Sud
na Zimbabwe, na Zambie, na Malawi, na Mozambique, na Congo Brazzaville, Gabon, na Angola, na Luanda, na mokili ya Loga Sokoko, na Cameroun, na Côte d'Ivoire, ceux qui ont changé, ceux qui ont se repentir, biso tout doit examen de conscience, makambo eleki, ndenge tomoni mokili telemi, yo vanaka na Togo, na Benin, na Nigeria, na Gambie, na Kenya, na Uganda, na Tanzanie, Bazaïrois, na Bazaïroise. C'est le moment de repentance. C'est le moment. Héros, il faut que mon gogo kaya nzambe. Héros. Si vous avez besoin de masola batobi, na lingango li sute. Po makambo tomoni. Mokile telemi. Depuis yo, na ye kuna. Tobotama na mokili. Totambola mokili mobima. Mbala liboso tomona mokile telemi. Na likola vieux ezate. Na vieux bangi mopepe wana. Beroporo ya kokangama. Ba autoroute bakami ezate. Ba magasin ya kokangama, mes frères. Oazana misu atala. Matoi ayoka. Monoka koloba, balola monoko. Avolo bakalikambu, il faut balola. Koloba ka vite vite te. Po koma na toro na misu batopera misu anjame. Erango ya repentance. Repentez-vous. Tout ça la repentance. Vraie repentance. Tout là la kandenge nini. Tout la mukaka ndenge nini. Tout ça la ki ba fête. Tout mela ki masamba. Tout inanaki. Na ba ekobiste. Na ba kindumbiste. Nandako wow. Bokoto. L'air est grave. L'air a sonné. Il est temps. Momo est commis ini. Bandeko nanga ya Bazaï. Bandeko nanga ya Bandudu. Bandeko nanga ya Kindu Maniema. Bandeko nanga ya Ozaï na Kisangani. Bandeko nanga ya Sud Kivu, Nord Kivu, Équateur, Katanga, Kinshasa, ini. Tobengana Félix et Tilolo très vite. Nabatouchi. Nous sommes en guerre. Déclaration de guerre. Déclaration, il y a libération immédiate sans condition. Il y a un mot cannabiso. Tokoyo kabatote. Ma bellon ezaya biso. Ezaya ba américain te. Ezaya ba belge te. Ezaya ba français te. Il y a ba anglais te. Tolongo la peine. Affrontement na mindele. Il faut to récupérer ba bâtiment administratif na biso. Quand on dit les ambassades. Ceux qui t'ont récupéré ba ambassade te. Et il dit que biso diaspora tozali complice. Yambo kanabiso tondimi bandeko na biso bakufaka de Ituri bakataka bandeko na biso kingo tondimi tozali complice. Ceux qui t'ont récupéré l'ambassade, il y a Belgique, il y a France, il y a Londres, il y a Suisse, na mokolo moko bou yango na mindele bakobanga biso bakopesa biso respect ba Rwandais bakokima fait ton boto la ambassade et tout. Oeza libanda. Comment va occuper mboka na biso? Comment va exterminer bande konabiso? Partout. Mais totiki mboka na biso na maboko ya ba étranger. Biso to le kaka to sa akaba vidéo po to se pelisa rabat. Ngana le kaka po na se pelisa motote. Na lobaka dans le kaka po boyina benemi ya peuple wana bato tout babomi peuple wana. Moto abomi mobali na yo bana na yo okolambela e fufute. Moto abomi mwasi na yo na bana na yo okolambela e fufute. Déclaration de guerre. Ba Rwandais bazo mema biso na violence, bazo continuer violence. Ba botoli beletwa 2006. Ba leader na biso diza ba leader ya ba parti politique batikeli bango. Ba botoli bango na 2011 batikeli ba Rwandais. Ba botoli bango na 2018. C'est vrai, ma histoire ya ba élection na mboka na biso c'est fini. Ce bakosi on baliboso ya mi balé ya misa tozu décision à vie. Donc na momoyo biso tout fait tozo dessin en main na maboko. Tosi mamboka na biso na maboko. Makamba blague ezali susute na momo yo zola na ngai oza na Asie na Amérique partout simba mabele na ona maboko luba nzambe pardonner ngai
tosali mabe tokanisaki so toye poto paradis tokanisaka bafrance na babelgique yaka na likolo okote bango balinga mboka na bango babundaka bagere baide bakozwa te ke yo vandaka na Liège ou bien na Lille o bando beta masasi bato na Lille obomaka bato ata bino moko bongo tokotika mboka na biso o nzambe apesa biso na maboko ya baétranger babomaka biso lokola bameme so bokofinga ngai boketuka bofinga ngai so bofinga kulutu na ngai yaloka sokoko bofinga ngai mpo nayebi makambo nini oyo yaloka sokoko azosala bofinga na biso me biso tokosede te tokolinga moto amema peuple abomaka peuple te peuple babomaka ye te peuple babatelaka ye baprotegeaka peuple baprotegeaka mboka oke lelo basango bacardinal bapaster bapoliticien bato bamibenga bapoliticien loko babotaka bango na balibumu bamama na bango ntango bakala mabumu babi bango nde bapoliticien biso baesclave biso toza baesclave na Félix ngai aza esclave na yo te ngai aza fale na yo te Félix ngai oleki ngai te oleki ngai na moyibi oleki ngai na mafia boleki ngai famille ya Tshisekedi bato bakufa na idéologie na bino tala lelo omemi mboka bana na ngai baleki bana na yo Félix badiplome oyo bana na ngai bana nango oza nango te okosa diplome awa na poso bana na ngai bakotangisa o classe oza eloko te Tshilolo oza eloko te soki ozobangisa bakongole ya bakon oyo bazomo oza eloko te na fasi na ngai Tshilolo oza eloko te oleki ngai na eloko te yo na kanambe na bino tu boza na balexi ta mémoire boleki ngai na eloko te mboka wana ya bino te mabele wana ya bino te barichesse wana ya bino te yango yaloka sokoko naza déterminé lelo na journal lelo bandeko bami nyonso boza na ligne merci beaucoup merci na bino nzambe epane liwa na mabota na bino nzambe azala na bino tobunda bopartage bamessage oyo bo bakoti te bokota botondama ebele mpo nazolakisa bino baimage epuis nakobenga moto oyo aza na Ituri akopesa biso évolution ya makambo ezoleka kuna tokeno na ligne nationale oyo esangisaka biso oyo toyebaka makambo ya moluba te mokongo te bangala te baswahili te ntango tozokola koyeba teke moto ya moluba oyo aza mongala oyo aza moswahili oyo aza mokongo barwandais bayeli biso na système ya 26 provinces tozali na 11 régions l'état n'existe pas république n'existe pas on ezali république ya occupation nous sommes occupés déclaration de guerre ife tochasse batuti na mabele na biso barwandais ife bakete ife bakende dans tous les cas de figure na violence ya maloba na violence ya physique il fait to bunda na mindele o tokomona gouvernement ya France ya Belgique tokobunda jusqu'à toko récupérer l'ambassade na biso Kinshasa kozwa comment c'est quand vaya bato basakana na biso boy bana na biso batangaka na bana mindele bana na biso baliaka na mindele tokotaka bakorola tina bacarrefour badeleze bagebe na mindele tovandaka bandeko makila bandeko na biso bakataka bandeko na biso ndenge wana bakingo na miso na bino tu ale tokeno na Zaïrois oyo epesa biso unité toyokango
Merci Seigneur, Dieu Tout-Puissant, le Créateur des cieux et la terre. Tata Nzambe, Mungu Baba, Papa Nzakomba, Papa Nzapa, Nzambe Ampungu. Merci Papa. Na Seigneur, merci na kombo ya peuple na yo. Na o nyonso salaka po na biso. Nzoko salaka mboko yo. O Baba kezo koule miel. Nzoko salaka mboka na biso paradis terrestre. Na 685 pays na monde. Mboko eleki Zaire zate. Tokanisa kisoki tobimi libanda. Nde paradis tala nege tosuki. Tala nege tokoti bandako. Tozongi na sea makolo na yo Tata Nzambe. Bakoko na biso babundaka na tanga royaume Congo ya ka. Batekaka mboka te bazalaka ini babandaki kobeta kaka lokole pe bango nyonso bazosangana na kati ya mboka na biso tala lobi tumba nyonso o bandeko na biso babundaki tala génération oyo o lelo bazobenga bango génération sacrifiée mais nga nazali génération sacrifiée te nazali libérateur nazali mwana oyo tienga parmi nation na yo na koloba vérité na ya kuimilie bato oyo baimilie kombo na yo Tata Nzambe yo salaki mokili na mokili motoba mokolo motoba 7e jour opemaki Tata Nzambe opesi biso océan opesi biso fleuve Zaïre opesi biso lac Tumba na Bikoro opesi biso lac Mai-Ndombe opesi biso lac Tanganyika opesi biso lac Kivu opesi biso lac Mpakunebila ba rivière ndenge na ndenge forêt ndenge na ndenge mboka elengi tokenda vacances ni na Équateur, ni na Bazaï, ni na Lumbashi, ni na Kisangani. Totikali ko sepela na mboka na biso te. Totikali jamais kotonga na ba région na biso. Tata Nzambe mokili ya batuchi. Yari di Polite Kanambe na Félix. Il fait kufa na masasi. Et kufa na moto. Na déclaré na komo na yo. Nzambo ya bomaki mokila Sodome et Gomorrhe. Nzambo ya bomaki mokila le 4 janvier 1959. Nzambo ya bomaki mokili ya Noah. Mokili ya Saoul. Mokili ya Samson. Mokili ya Goliath. Mokili ya Félix et Tulolo na déclaré na 2020. Eza la libération en mboka na biso Tata Nzambe na fukameli yo yokela biso mawa bana na yo to sengi yo bolimbisi papa to se repentir to kozonga lisusu na mabete bo nyonso baza kolanda mongongo ya Nzambe à travers ngai bo se repentir na bandako botika botika koinana tobomani tofingani metala mboka na biso bokomona ndenge bazoboma bandeko na biso na kolakisa bino pona epesa bino leson na kati ya bandako limbisa biso na beleli mwana na yo alikinda mwana na Dawidi oyo atambolaki likolo ya mai Yesu Masia yo lamwisaki Lazare na kunda ogangelaki mopepe opesaki bato biloko nesobe otonisaki mbisi na bwato ya Pierre na midi babaki yo na kurus molile ekotaki barido epasukaki mabele esanzaki yo Seigneur Jésus yo lamusaki Lazare na kunda ofungolaki miso ya Batman lelo nga na ye kofungula miso ya peuple na yo peuple oyo bazali peuple ya bapaster te moto aleki moto na mabele wana aza te il y a un seul maître c'est le Dieu tout-puissant tokobakisa bato mibale te Tata Nzambe yende kolo mabele wana asalaki mabele ya Zaïre na liloba na ye alobaki okomasema ete la parole pe mokili ya Zaïre tosalemaki Nzambe alobaki te tokoma ba esclave baninga tout bami libéré baninga tout batongi bamboka na bango tala me peuple na Seigneur Jésus tala place bamemi mboka na yo na sengi yo bolimbisi pardonner oyebi secret ya cœur na nga papa depuis kobotama na nga jusqu'à aujourd'hui oyebi motema na nga ndenge ezali kimisanga pemeni ya banguna na ngai nzela na ngai nzela ya baini ya mboka te ata boza koevoke kombo na ngai na Europe na Asie na Amérique na Zaïre bokoya nzela moko bokopanza na nzela nsambo libula munene ezozela bino oyo nyonso akotelemela bitumbo nga nazobunda bino bozokende kotalaka badistraction bata théâtre bato bazo distraire bino nzokande David abundelaki mabele abomaki Goliath po Goliath emiliaki Nzambe oh Seigneur makila ya Félix Tulolo ife tanga makila ya Kanambe tanga ya Rubero etanga ya Jeannette Kanambe ya Zoé ya Ruberwa ya Bisengimana Leokola Moïse Mwarungabu
ya Deo Morungize Tangi, ya Kagame, ya Museveni, ya bao noso baza na parlement, na bo ba na Sénat, ba makila na bango etanga. Oeza tango ya Sauli te, oeza ta ya David, oeza li ta ya kokata Goliata kingo, ba Goliata mibale wana, Pharaon na Ramsès, il fait kokata kingo ya Félix Tshilolo. Seigneur Jésus olobaki, celui qui tue par l'épée, périla par l'épée. To beleli les grands prophètes Papa Kimbangu. Yo moni pasi na mabele wana. Ba million na manoko ba belge. Ba kotiso ba kangio ba chaîne na prison ya Boma. Na ndolo ba memio na 1921, mission na kiosila na 1951. Na 2021, Papa Kimbangu azoko kisasata. Tokobunda bitumba na yo. Tokoyoka moto te, na koyoka moto te, pe na yoka moto te, na kotika la koyoka ka mongongo ya Nzambe, pe ya bakoko na ngai, pe koitala makambo histoire, o bandeko na ngai basalaka le 4 janvier 1959, na beleli makila ya Patrice Emery Lumumba, ya Cardinal Echauna Malula, ya Mama Kipa Vita na Mama Nosanjo, makila ya Bakanjana Anuariti, makila ya Du Elenga, na beleli makila ya Dani Botechi, General Ngwala Pazuna Bekazwa, makila ya Pasteur Lukusa na Cedric Nyanza, makila ya Monseigneur Katariko na Rosimu Kenichimanga, makila ya Thérèse Kapangala, makila ya Eric Bolokoloko, makila ya Floribert Chebeya na Fidel Bazana frère Rangai Tombo Izanga, makila ya Papa Ale Moloto alobake kokota la baswetel na bino boke l'église dimanche o bokende tomo na bino bobangi liwati bobangi mopepe papa ale alobaka o eza tango ya kolela te tango ya kopapa toza kopapa bino na molimo toza koutilize physique na esprit po tokoka kolibere boka na biso. Oh makila ya Armatungulu kanamba bomelanga Armatungulu atika bana na emike Kanambe, Yona Olive Lembe, bozo tambola balabala kisasa, bozo mona moi ya kisasa, Osremina Armatungulu, ah, Olive Lembe, Yona mona noa mukuse, Muzero ra Désiré Kabila wana, makila arma itanga, oyabine kotanga, na 2020, épée sur l'épée, to beleli makila ya Mamadunda la nambuza mabe, makila masasu na lisasu ngano, makila ya 428 mort na Maluku, makila ya Ituri Jantini Ngobila ozotambola na ville ya Kisasa o extremina bandeko na nga na Ituri 890 personnes, 1500 maisons brûlées, plus de 87 fausses communes, makila ya bandeko na nga chef ya Kamuna Sapu Boboma ye Bokata Evariste Boshab na Sami Badibang na Mama Marthe na Félix, épée sur l'épée dans 2020. Nzambe a pardonné binote. Bo sali Nzambe mabe. Bo humilié Nzambe. Bo humilié bakoko na biso. Bo humilié Papa Kimbangu. Et comme ta biso to leli mingi. Bino pe bande kona bino fe ba lela. Ba ebake Yesu basira baki celui qui tue par l'épée périra par l'épée. Makila bande kona biso na Beni, na Ituri, na Bunia, na kolakisa bino. Bon mon année bazo kata bande kona biso kingo. Oya kotele mate. Aibaki malédiction. Makila bande kona biso etange kolata e. Oya za kotiolanga na bitumba oyo. Yozo sekangai. Sekanga lelo. Lobi famille no bakulela yo. Yesu basi alobaki nzeta mobese zoki. Bongo yo nzeta kokauka. Okosuka. Omoni biso ba nzeta kokauka. Ndenge to kauki. To koti na kata ndako. Mokile telemi, montre telemi, ba makila bande konabiso na Kisangani. Ba makila nde konabiso na makobolo na chini Kanamba Boma. Na Bazaï, John Nyumba Esremina. Partout, na Équateur, na Katanga, partout, ba disciple Mukungubili. Tata Nzambe, couvrir ngana ba ange. Pesanga sagesse à Salomo. Pesanga courage, détermination à David. Pesanga sagesse à Papa Kimbangu, pesanga makasi ya Josué, pesanga makasi détermination à Jérémie, pesanga ya Moïse, pesanga ya basali na onyoso, balala kananga na motema, tindelanga ba ange, o ba kobatela libota na ngai,
Merci Seigneur Dieu Tout-Puissant, le créateur des cieux et la terre. Merci Seigneur Jésus. Merci na Papa Kimbangu. Merci na bakoko na ngai. Ba makila ba martyr nyonso. Bo lamuka. Bo déclarer libération en mboka. Bo lamuka. Bo kanga ba tuchi. Batuti oyo bazotambola na ville ya Kisasa. Oyo bazokosa bakinwa. Bazotangisa makila na ese na moma oyo. Merci Seigneur Dieu Tout-Puissant. Batela ya Laura Sokoko, batela nga kulutu nanga Sokoko, batela général ya Kotumba, batela baye nyonso, bo batutani bakwe na mopepe oyo, o batikali bazwa conscience, ba se repentir, moment oyo eza moment mosute. Toi ne pas des moments, toi na un seul moment repentance, repentez-vous. Bofukamela ki ba passer pe bakimi bakoti bandako. Bofukamelaki ba politicien pe ba bombali na bana na bango. Bofukamelaki ba musicien, bolandaki ba musicien ba kimino motoro ndako na. Oye komi ta ya motoro ndako na ye. Nzambe parler que moto ami ba kazanani. Oh merci Seigneur. Nzoka ndo zalaka bolingo papa. Nzoka ndo za bolingo, nzoka ndo za soleil, nzoka ndo za étoile, nzoka ndo za mopepe. Oh Seigneur, merci beaucoup. Merci. Ah, Seigneur, une minute de silence. Pona ba inoso ba kweli banda pe na kati ya mboka na biso. Na ezali pasi mingi na motema ki tomona oui. Oui. Ok. Ok, merci. To ndenge zawa bato baleli babengi nga baleli ezali pasi mingi na motema tokome kozwa ndeko na biso ya azali na Ituri akoka kopesa biso évolution ya makambo ezoleka na Ituri kuna akoka tozoluka tozwa ndeko na biso azali na Ituri tokoka kozwa ye apesa biso évolution ya makambo oyo ezoleka na Ituri. Bandeko na ngai l'air est grave, plus que grave. Tokoki koabsete te tomona bamakila ya bandeko na biso etanga na miso na biso ndenge wana. We leki na ngai na Ituri naza en direct bazolanda yo mokili mobimba pesa biso évolution ya makambo ezoleka kuna na Ituri siko loba bazolanda yo. Allô? Allô Ituri? Loba mwa makasi. Ok, nalobi na kumisi nzambe ndenge abateli biso journal yo leki na mwa kimia vraiment. Nzambe azo lukumu. Loba pe mboko oyo ozali, oza na mboka nini? Wana mboka nini? Lobi. Nabi na momo oza na mboka nini? Na moma oyo naza na mboka ya Mahagi, na mboka Mahagi. Okay. Naza na mboka Mahagi. Ba force de l'ordre bakomaki mboka boni ya lobi lelo nde balekaki bakendaki na mboka Zalasiga mpona kobunda na bamilicien basaya oyo barekiperaki deja mboka ya Katanga na koleka na bango apres Katanga bango bakei eza na paniki moyo koleka na nsima na mboka ya Ndrele ezali outi Bunia, Djougou, Ndrele, Okoti, Nandile Kende Aro. Paniki bino jusqu'à l'homme bandeko o babi maki po bakende Bunia bazongi ba mituka bazongi wana Mahagi awa ya instant papa to ebite soki eza nini
to comprendre yango te, mais force de l'ordre balekaki déjà bakei mpona kobundana basaya wana na mboka ya Katanga. Bon, est-ce que bino kuna boza bien ndenge boza kuna boza na insécurité sécurité ezali ou bien bato bakimi barefugie baza ebele ou bien ndenge nini mpe eloko nini ozosenga na badiaspora basala nini? Non, en tout cas, insécurité ezali. Insécurité vraiment ezali po bato bakimi bamboka na bango misusu basi réfugié awa na Mahagi, misusu bake par-ci par-là, bamisusu bazalaki na ndrele ntango desordre lelo mpe bimaki to ebeloko eleki na ndrele wana te bakimi bapalangani, misusu balandaki bakende bunia baza bloqué, moye bakoma eza te mpo nzela eza bloqué. Donc insécurité vraiment ezali. Mais tozotala ndenge force de l'ordre mo ndambo militaire batindaki ndenge bakomaki tokoyoka lobi nini eleki kote bakende koaffronter contre basaya. Et puis eloko eza mpasi combat et puis makambo ezoleka awa ezali bitumba ya groupe moko te oyo ezobundisa force de l'ordre ya RDC bango bazopanzani donc partout. Bamisusu baza na côté oyo bamisusu baza côté bapalangani donc moya ko maîtriser bango eza te. Donc par rapport à mission na bango baza na poste ya balkaniser mboka na biso Congo yango baza na souci ya ko réaliser ba rêve na bango mais ekoleka te. Donc peuple iturien aza déjà debout assis à telemi déjà lobi que non à la balkanisation. Yango tozo lancer appel na diaspora na biso. Diaspora ya Londres, il y a États-Unis d'Amérique, il y a France, il y a Thaïlande, il y a Italie, partout dans le monde, y compris le peuple congolais. Nous sommes à Kinshasa et partout, dans la République démocratique du Congo. Tout le monde a mis tout le monde a la distraction, tout se réunit comme un seul homme pour défendre l'intérêt national. Pour tous on a deux problèmes. Deux banguna bazo bundisa biso. Ils ont l'autorité, Yamboka, pour baza en complicité. Na ba étranger ba rwandais ougandais pona ko balkaniser mboka et puis tozape na ba collabo na bango Monisco soki na ko toucher po ya Monisco lelo il faut diaspora bino batoza kuna diaspora nyo surtout ya Belgique ya France ya États-Unis ya ni na ko senga na bino ensemble nande ko boketu wa yambo au sereni comme un seul homme pona ko dénoncer pona ko koma même na direction générale Monisco bisika bazali pona kosenga retour ya Monisco bazonga bisika bautaki po bazo servir biso à rien soki na okende mwa musika papa wayam oyebi ngai nazoma chance kotambola mwa mingi na RDC na ba province na biso ya Congo nakendaki na mboka ya Nord Kivu naki komona bisika boma le vieil colonel na biso Mamadou Ndala oui place baboma yena place Monisco bazali ezali à quelques mètres à faible distance ozomona place Monisco bazali. Donc, je dis, Monisco, Makambutu et les kaka, il y a malheur, il y a peuple congolais, bango baza toujours ba complice. Ilo Makambutu ezoli kanaba est na bagoma, Monisco bazawana. Awa place tozolo ba awa na Djougou, Monisco bisika bazali, bazana ba char de combat, bazana ba arme lourd, mais bazo boma ba tuwana lebi ba image o lekisi bandeko ba moni, tani bazo kata peuple congolais mitu bazo boma bango na mabele na bango moko. Donc ba ennemi ya peuple o bazo en complicité na Monisco o bazo linga ba balkaniser mboka bazo sala en sorte que mboka oyo ekende me biso trobi ko kende te yango tension eza lelo ba iturien ba telemi balobi a partir ya lelo Monisco bakanga bisaka bazonga bisika bautaki tozomona mosala bazo sala te Monisco azalaka bisika bitumba ezali pona kotia kimia mais bango bakomi sujet ya insécurité na mboka Congo vedi bisika tu Monisco bazali za bisika insécurité ezali lelo tomoni na ba Équateur tout ça ba Équateur na ba province tout tango bango bisika bango banzate tozoyoka mwa kimi ezali malgré ba injustice tam susu na makambo ya ba gouvernement ya gouvernance ya chaque gouverneur na gouverneur entité na ye mais pona makambo ba guerre na nini ezate cela veut dire tolobi Monisco bazonga bisika obauta soki te biso tokozwa le devant ya ko se faire justice po tokolinga te tozalaka maltraité tosufraka bandeko bazokufa butu lokola moi et puis bato tomonaki bakoya kosunga biso bazosala eloko moko te.
Ça fait bozali abandonné. Ozali abandonné. Peuple ti na babunya, na ba ituri kuna tu, na ba wacha, bozali abandonné. Bien sûr, tout le bateau abandonné. Pourquoi? Tant peuple azo nyokoma, bazo ma peuple nuit et jour. Gouvernement bazo yoka. Bakoti na ba force de l'ordre. Baye babandi kubunda. Et comme balingi ba fin ba éliminer. Banguna basali bango autant. Bozonga. Cela veut dire gouvernement est complice. Et puis batini MONUSCO, soit disons batiaka kimia. MONUSCO wana baza bato bakomi ko doté ba rebelle ba arme. Pour le boma peuple congolais. Comment on a place MONUSCO baza base na bango ezali ezaka place ba massacre ezo salema. Siko importance dans rôle na bango nini. Siko gouvernement ezawana ezo sala nini. Donc tout le bakino des plaza abandonné. Azana muto ko délivrer té. Atane tozolela kino MONUSCO bazonga balongwa batika mabele bakende. Gouvernement bazo yokati bazo sala nini. Le peuple a abandonné. Noma peuple nenge tozali awa na MONUSCO na ba Rwandais ba occupant na Félix na ba Rwandais il fait qu'on dégager bango tout ensemble. Tina na bango ezala mboka na te. En tout cas tozomona rôle na bango bate. Yango tozo déclarer balongwa batika mboka na biso bakende balongwa bakende. Oyebi na kofungola eloko moko dernièrement on azalaki na Uganda na mboka Entebbe. Oyebi na salaki débat moko na bandeko moko ba Rwandais. Tobani ko attaquer bango na bani ko attaquer koma bino. Bolingi mboka na bino te bolika koya kotia désordre na mboka na biso. Nini peza bozoluka bo balkanize mboka po bozwa mboka na biso ekomepa na bino bino. Bino bokanisa ke biso bitumeleka na Congo mission ezalaka ba balkanize po mboka na bino ekoma na Uganda to Rwanda non. Mission ya bakonzi na bino ezalaka tango bako balkanize Congo mboka no Kivu Sud Kivu Ituri kokoma pays ya Banyamulenge. Bandeko bozolanda bino tu mokili mobimba. Ezate ke non tango bako balkanize ekokende na muka. Allô? Loba leki nanga bazolanda. Allô? Loba bazolanda yo. OK, ezate ke tango bako balkanize ekokende na Uganda to na Rwanda non. Balingi basala pays mususu pona bandeko Banyamulenge nde kozala pays na bango. Vraiment bandeko na ngai. Bino diaspora. Ozotika biso kaka boye vraiment mboka ikende. O toza déjà envahi na batu wana. Soki na okene musika ndeko na biso papa na biso eveki mboko na lobaki eloko moko. Tokolela guerre osila na Congo ndenge nini. Donc na ba province na ba poste clé ya commandement donc ba pesi yango pa ba Rwandais batu bazo diriger yango batu bazo contrôler armée kibolingi bobunda boketi bokoma na suka boye autant sikoyo kini okota ndenge nini tokozala libérer ndenge nini vraiment diaspora congolais vraiment bandeko ya mikili ya poto bosunga biso bosoutenir biso pour que totelemela monguna oyo azali ennemi ya peuple oazolinga aboma peuple a réussir mission na ye te yoko tozosenga na bino yango wana ye pa basali ya nzambe batia na mabondeli mpona mboka ezokende ya kopanzana ezokende soki botiki yango ekozala pasi mingi pasi mpe mawa mingi susi na biso mosusu tozoregrete ezali ya baautorité meme provinciaux na biso mpona bato oyo bazodénonce mabe ezoleka na mboka bazokoma basible ya baautorité bazokoma baprisonnier politique ya baautorité lokola ka moko ezoleka meme na Équateur eza na jeune moko adénonsaka makambo elekaka na niveau ya Congo mpe niveau ya province ya Équateur mais aza prisonnier politique ya Michel gouverneur Bobo Boloko Bolombo depuis akanga na boloko ti lelo jeune de Jango nani Joseph Bayoko Lokondo est-ce que kotikala kobika na ba injustice wana bakoma mikanda baloba solution ezate aza toujours bloqué innocemment ti lelo dynamique Équateur mérite mieux po ezalaki initié na jeune Akransi Kune mpona kodénoncer bantivaleur wana mpona kodénoncer babiloko wana tout bapolitiza yango
babebisa yango sikoyo tokosuka wapi biso batoza na courage ya kodenonse biloko wana ntango bakoyeba yo bakangi yo omukamate babloke yo okomi prisonnier politique na bango vraiment bandeko ya diaspora bosunga biso bosoutenir biso mpona mboka ezokende nazoyebisa bino mboka ezokende soki bosoutenir biso te bosungi biso te totelemela eloko oyo te tokoregrete tokokoma koyaka baituri oyo na bavisa. En tout cas, merci beaucoup les Kinangai. Bonandi message ya merci les Kinangai, merci beaucoup. Eza blagite les Kazuru les Kanaba Meganae. Ya pas si azako dénoncer bande konangai soki to telemite bitumboyo bino oya zolo bazana aki na Ituri apusali na mboka kuna ça fait ba militaire ngo ya biso na ba force clé tout eza na est ndenge ba planifia ba tia ba rwandais tout wana bangonde ba konji bazokonja kuna na ba bunya na ba itu soki kaka mo ba soda na biso na bana volonté ya kobunda contre ba occupant mais soki ba avancer ba stopper bango so ba no sora nini euti na Kisasa yango bande kwa Kinshasa bozola na ngai te bozolanda biso te bandeko na ngai bozolanda biso te botiki mboka ekende kaka boye bato bazoboma bandeko na biso wana bango wana baza na Kinshasa Félix Tshilolo baza na parlement na Sénat ba Tango Fort ba John Numbi bango wana ne moto bazoboma bandeko na biso mes frères bango nde moto bazoboma bandeko na biso mes frères yango wana bandeko na ngai toyaki na premier point ya makambo ya Ituri tokomi na deuxième point ya koyebisa Félix tala lelo obomisi papa leki na yo na pouvoir sans pouvoir Gérald Mulumba monseigneur l'église catholique okende kosala na maison civile nini yo moto na nzambe ozali sango okomaki na maison civile kosala nini Gérald Mulumba sango tala ndenge mwana na yo abomisi yo tala ndenge aza kosilisa yo toza ndeko abengi lisusu oui alo ndeko loba bazoka mpona mona ekataki oui connexion déjà ça ma bien awa réseau eza vraiment bien te stable te telema place au terme ya réseau eza on a lobaki bandeko na biso ya diaspora vraiment bosoutenir biso bosunga biso mpona kobenga na bamonisco bakite sol congolais soki bango bazalaka awa eza pasi epuis bosunga biso mpe mpona to bodenonsaka bagouverneur oyo balingi te bajeune badenonsaka makambo ya mabe ezoleka na mboka Congo kanisi bandeko bazaninga bainstitution ezoleka surtout na province ya Équateur ntango bajeune bazodenonse baincompétence ya gouverneur bazodénonce badétournement bamafia oyo ezoleka na mboka Équateur bakanga jeune bayokolokondo innocemment aza na prison tile bazolaso combien de mois baetufa mission oyo bajeune bazwaki bajeune Jean Paul Elekola bajeune Pakansi Nkune oyo bazwaki mpona kobundela mboka kobunda province baetufa bango na baarrestation moko illégale epuis mpona makambo ezoleka awa na este bakomi soki bamoni yo jeune okomi kodénonce koloba bavérité makambo ezoleka omukamate soit bapoisonne yo soit bakangi yo baenleve yo mpona baboma yo fo bosunga biso na bapriere bosunga biso mpe mpona kodénonce ke monisco batika mabele na biso oyo epuis bapesa bapeuple congolais bango moko commandement ya armée elongo na maboko ya bapaya mpo armée eza déjà corrompu moyen ya baforce de l'autre babunda eza te bakokende kobunda bakomi basisa guerre stop bozonga yango nde nayebisaki bino meme débat tosalaki na bandeko na mboka Uganda kuna nazali kutu na risque yango bapesa na barévélation wana mission na bango ezali ya Nord Kivu na Ituri ekoma pays ya banyamulenge ezala esu pays ya bakongolais te olingi oya Nord Kivu ofuti visa olingi oya Ituri futi visa oye mais toyaka ndenge tozotambola boye te ezali mission ya badongolo miso baennemi
ya peuple congolais o balingi pasi ya peuple congolais po ebiki awa minerai eza ebele oyebi na RDC na miniti oyo eza na place mozo bimisa or lokola kilo moto eza te eza na ba kilo na ba tonne na ba tonnage ya ba or ezobima awa ezobimba ezokende ya des avions ezokite loko te keyi hélicoptère ezoya ekumbi ba tonne na ba tonne ya ba or ezokende wapi un rebelle akozwa ba arme ya sika wapi un rebelle akozwa ba arme lourd wapi et puis comment rebelle akobomaka bato na place MONUSCO bazali cela veut dire MONUSCO bazali non baza complice yango mission oyo ba jeune ba papa ba maman ya Ituri ba telemi bazol plaider ezali ya ko faire partie MONUSCO na mabele ya Ituri ba quitter est ya Congo soki te ba autorité bango ba kokende ko samba pour réaction oyo peuple akosala ekotikala histoire na mboka na biso. Merci beaucoup leki na ngai tokokontinue na yo soki information mosusu ozwi yango après ou bien lobi toza na yo mikolo oyo mpona kopesa bainformation fiable na bandeko bazolanda na Kinshasa et puis na diaspora. Merci vraiment leki na ngai on est ensemble na ningi bainformation fiable boye mpona bato balandaka biso na Bokoto TV et puis bozala déterminé bolongola kubanga bo se préparer na ba flèche kuna ba flèche yali bolukata ba minduki oya bangwana boza ba jeune bo se préparer na se ali bobuki bobandi ko attaquer na MONUSCO kokima koyebisa ba militaire na biso bosangani na ba militaire na biso pona ko attaquer ba militaire ugandais na ba rwandais wana dans l'état bande ozoyebisa bande ko na Kinshasa nini o bazomela masanga kolandaka paster yebisa bandeko no na kati ya Kinshasa basala nini bazolanda oza na mboka kote Ituri kuna. Ok, chaque chose a son temps. Eloko na koyebisa bandeko ezali ya totelema tolongola kobanga tolongola esprit ya distraction tozwa ba responsabilité na biso ome oyo moze aloba peuple so prendre en charge. Soki te ekozala pasi mingi. Chaque chose a son temps. Na miniti oyo ngana sina tie mutu bakata. J'ai même ma tête à couper. Soki bakokata yango bakata pona intérêt ya mabele na biso. Eka nazobenga pe bandeko na biso balongo na distraction ya makambo ezangi tina. Tomela masanga mingi, tobina mingi, tosala ba aventure mingi, mais ekomi na moment ya to défendre intérêt ya mboka. Mboka ezokende. Bija boyoka kata ya mboka ekomi boyekobe pona ba mboka oyo tozotanga ba este oyo ba frontière eza mingi na ba este minere eza na ba este soki lelo este keyi boye baki Congo tozala pays le plus pauvre du monde eloko wana sina profitiliser les bino soki tozo continuer kana ba distraction ya basi ya ba ambiance ya makambe ezangi tina ya ba makambo kilikili oyo ezanga mituna makolo toko recruter totelema babo mabiso ata bana na biso ata bakoko na biso bakozwa relève et puis mboka ekozala toujours bien mais soki totie kobanga liboso totie distraction liboso totie ba aventure liboso totie ba intérêt égoïste liboso en tout cas tokozala peuple le plus malheureux du monde vraiment papa wayambo nzambe abatela yo na équipe na mba bakomanda eso bavedi bolondo ba diaspora nyonso ya Londres, ya États-Unis, ya France, ya Belgique, ya Italie, nyonso ba Grande-Bretagne, nyonso ba soutenaka yo, et puis na peuple congolais nyonso, ba peuple quinois, peuple zaïrois, lobaka peuple zaïrois, longola Congo wana libabe. Ok, peuple zaïrois, voilà, peuple zaïrois nyonso, totelema comme un seul homme, pona ko telemela ko benga na monguna, waza déjà liboso na biso. Soki to telemeli yete biso toko lela ti génération de génération na biso ekotikala kolela et puis apata to bana ko de aussi ba injustice yo sizoleka ezala bandeko bazo soutenir ba peuple zaïrois pona makambo na bango ekende liboso bazo défendre bango bazo étouffer bango na ko pesa exemple moko na ina suki sana ngai ya mama na biso bazo ki initiative ya ko soutenir ba mama o bazo bota na ba este awa na ba nini o bazo na makoki te bakanga bango na hôpital mama grâce monde na fondation na ye ba etufa vision na ye
na ba ennemi ya peuple zairwa ba etufa vision na ye ba bloka ye pour que makambo na ye wana ekende liboso te tala makambo ya ndenge wana lokola yo ndenge ozwa initiative ya kobundela bapeuple na yo ndenge babundisaka yo ndenge babundisa mama Grace Monde na initiative azwa ya kodefendre bamama oyo bazobota oyo baza na makoki te na kosunga bango basala maternité ofeli baetufa ye basenga ye vision aboya baetufa ye bon connexion et salemi merci de konanga merci beaucoup na mono za na connexion ok merci na kubengo après mission na continuer mission na kubengo lisusu tokosolola merci kotoyo libanda etumba na kati sombe bon toi la problème ya connexion na leki ok bandeko na ngai bolandi leki baza kuna na este to mission ya Banyamulenga mission ya Banyamulenga Ruberwa okoka mboka na biso te Kanambe okoka te Zoe okoka te Kagame Museveni bokozwa mabele na biso te bokozwa mabele na biso te mabele na biso ezali a vendre te bokozwa mabele na biso te totelemeli bino batuchi Félix omoni makambo oluki Félix Tshilolo omoni makambo oluki Félix Tshilolo omoni makambo oluki pouvoir sans pouvoir yango no bomisi papa aleki na Gérald Mulumba sango tala ndenge babomi Gérald Mulumba sango balobi o coronavirus bazo sisa bino na bapoison batuchi Gérald Mulumba mama Marti obomi Etienne Tshisekedi yo wana na mwana na obomi Gérald Mulumba sango ndenge ni lokomaki na maison civile yo sango mupe tala ndenge Gérald Mulumba kufi bandeko na ngai tokoki kosepela na liwa ya moto te mezali pasi ya komona ba traître bandeko na biso oyo ya IDPS ba criminel boloba lisusu te Gérald Mulumba mwana no azwaki atiora maison civile tala ndenge babomi yo tala ndenge babomi yo babomi Jacques Ilunga bake kozwa Jacques Ilunga na ndako batobole batonga babomi bobomi maître Mukendi bobomi sur Roger Nani bozo sisa Félix okata soni tozo bandeko na bazo sila pouvoir nino zu pouvoir ba extremina ka bandeko na yo bandeko totelema diaspora bana mboka totelema tolongola kobanga lelo Gérald Mulumba yo wana ba ote pemeni ya yaya na Etienne Tshisekedi eso lembongo ngo bakundi ona mbongo boye bakebino tu ona bo traise mboka na ba okuna bino na mbongo te ba okuna bino lelo kote tobota maka mutakala tokokufa mutakala Félix Tshilolo bakokunda yo na mbongo et toute façon yo Félix ba okuna na cimetière nini okozanga tombo yo na bandeko na yo tala ndenge Gérald Mulumba bandeko na ngai tosepela liwa te me tobeti nzambe merci mais tobetela nzambe maboko tobeteli nzambe maboko Deo Mwarungiza okei okufi liboso na ngai Deo Mwarungiza okei depuis oya yona mwana nao Claudine Mwarungiza mwasi ya Kanambe bandeko na ngai Deo Mwarungiza wana tuchi wana mbongo tu ya ba diaspora ya ba 40 pieds ya ba 20 pieds ba douane nyoso oyo ezalaka na matanga bo mbongo ya douane nyoso na maboko ya beau-père ya Aridi Polite Kanambe Rwandais tuchi lamukati pono lamukite ebela mbongo yo za nango Deo Mwarungiza pono lamukaki te Ruberwa
Vous croyez que Bokoboto la mboka wana Banyamulenge, tribu ya Banyamulenge zate, boza Batuchi, Ruberwa, Moïse Mwarungabu, Bisengimana, Alexis Tambe Mwamba, Matata Paul, bozali ba Janet Kanambe, bozali Batuchi, boti kambo kanabiso toko mabino tu, bokobima te, autant evandaka wana, autant. Ba Belge ba vandakara na ba armée ya ndenge na ndenge to bengana bango Kagame Museveni Kanambe Janet Kanambe boko diviser mboka wana te 2020 to ko bengana bino mabele wana eza ya Batuchi te bande ko ngai bola muka bande ko bozola ngai partout bola muka bande ko ngai l'air est grave l'air est grave. Comment tokoki ko abandonner bande kuna biso babo makabango na Baituri na Babunia na Babeni pe ovadi olali pe tongetani mes frères bozola na ndenge kuna biso azana esa kulela peuple abandonné Saidi leki ya Museveni ye motakoma ko diriger oro ya kilomoto baso pompe ba or ndeko na ngai 1 kilo or sur combien de $1000 richesse on nzamba pesaka na biso bomengo nzamba pesaka na biso tozo yango tokabeli yango Batuchi comment tokoki kozala ba inconscient comment tokoki kozala ba ignorant tozwa bomengo na biso on nzamba pesa biso totikela yango Batuchi bande ko na ngai botelema l'air est grave. L'air est grave. Bande Korangai. L'air est grave. Comment tokoti ki la mboka na maboko ya Aridi Polite Kanambe na ba Zoé na ba Janete nani Tango Fort oya président ya Vita na John Nyumbi bango moto bazakuna bazako armée ba M23 bazako pesa bango minduka makasi na Monisco ndeko langai. Comment ba Monisco bayaka kobatela bato bakoma kosala commerce ya or ya coltan ya ba uranium ya ba cuivre po ba soutenir Batuchi bande kolanga totelema mokili mobimba totelema na 4 ko ya Zaïre bato bosala ba flèche bosala ba lance pierre bosima makonga to bunda to benga na Batuchi mabele na biso eza vendre te. Toza na tribu ya Batuchi te. Nous biso toza ba bantu, toza ba minorité ki te. Bande kolanga botelema to sauver mboka na biso. Botelema bande kolanga. Naika kolobake Félix yewana abomisi papa leki ne asango Gérald Mulumba yewana akufi. Batuchi bangona deyo Mwarungiza yewana akufi. Batuchi bobo mingiti biso tolele ebele siko to mona place bokuna deyo Mwarungiza bokuna la métropole ou na Rwanda. Mwarungiza ale mbonga douane koleka mbongo na biso eza pasi kozana peuple lokolo a congolais a bakon kozana na peuple a qualité kozana na peuple a zo comprendre te. Ya loga sokoko sala makasi bokulaka ya loga sokoko sala makasi na ba relation na yo to bunda na Batuchi ya loga sokoko sala voyager ningo zo voyager na ebike to karate to bunda na Batuchi ya loga sokoko kozonga simate kulutu koma tokoki ko abandonner mboka oyo tona ba politicien bango tu bavani ni bazo boma peuple bovani ni bazo exterminer peuple bovani ni ba passer corrompu ba musicien corrompu ba sango corrompu peuple moko est conscient bande konangai bola muka l'air est grave. L'air est plus que grave mes frères. O ezata ya lisekite bande kolanga bazairwa. O ezata ya kosakana na yango te.
yango lobi ingénieur Steve Manungweni soko moni bandoki wali kata bango na ciseau yango tozo senga bino ba membre ya Bokoto TV bo s'abonner ebele bo cliquer bo rejoindre biso parce que tala oyo il faut que sunga bande kona biso na Ituri kuna soki makambesi kotina mbonge pa leki na biso aso mama biloko akolia apesa bato na ba réfugié wana tala koma mboka na biso tokotikela ngo ba Rwandais koma bande kona ngai en tout cas makambo eleki na mboka na biso esengeli biso tuto telema esika moko to sauver mboka wana bande kona ngai mboka wana eza ya biso tu eza ya ngai te nalingi te naleka epuis bato tu boza na bagroupe awa kala mingi te nazo efase bino mpo na moni na bagroupe yango nakalisaki ekozala makambo moko ya komobilize peuple eza na Kinshasa me bozotia bagroupe awa botoniseli ngai ebele na efasaka bamessage ya ntina te ya bamakambo ya pamba bandeko tu bozolanda ngai oyo ya bagroupe oyo ezali awa d'ici 2 jours 3 jours semaine kuna nazo efase bino tu ntina na bino eza te ole bo mobilize bato bozopesaka bamessage oyo ezanga ntina message ezali moko kolamusa peuple kinois kolamusa bandeko na biso oyo baza na Bandundu na Bazai na Katanga na Équateur na Sud Kivu Nord Kivu Kisangani Kindu bato tutolo bavoi moko liloba moko mpona kolibere mboka wana me namoni bino botolisa melinga ebele awa bagroupe ya batribaliste bamakambo ya papamba bozotondisela nga na kata portable message moko ya malongo eza te ya badistraction. En tout cas lundi nazo efase bino tu nalingi makambo ya bagroupe na portable na ngai te bolandaka nga awa na Bokoto TV mpo bozosala eloko moko te nazo kontrole bino message ya ntina te oyo ezanga ntina bapolémiki oyo ezanga ntina na ntango ya place ya polémiki te bozotiaka bapolémiki nga kalisaki bagroupe eyali ya mobilisation komobilize bato baza na Lemba na Bandal na commune ya Kisasa bandeko na bino bobengaka bango na baportable boyebisa bango vérité ya mboka non bokokotaka na bavantire moko ya bakamere ayibi mbongo ntango kamere ajwaki mbongo na yo oleaki combien yo tato oyo ovalaka na France oyo kosalaka publicité ya kamere na oyo evandaka na Belgique na Londres na Suisse tango bana ya jibe babongisi tatala bango jibe bole combien Soraya aza na 15 millions Daïda 10 millions Amida 80 millions baleke mono na Vigi Chimanga na Christian Tshisekedi na ye moko Félix ana combien depuis Félix akomba na afuta batatala bino tango bozoloba bozokota na bapolémiki ya kamere akopia bino combien ye wana batie bino polémiki dans l'état kuna na kati ya Ituri na babuni ya bandeko bazokufa mes frères tolamuka tosauve mboka wana tolamuka mes frères bandeko na nga bazairwa tolamuka tolongwa na distraction oyo eza esungonga ya distraction te na remercie leki na nga na Ituri na remercie Steve Manungweni engambe sayo asoba bo frère propre Achille Mboyo na Londres na remercie yo yaloka sokoko continuer kosoma minduki continuer yango général ya kotumba kuna se préparer tala mboka no kotokuna moyen ezali te yango merci bandeko bolandaki ngai nayaki mpo naloba 1 heure nakoma koloba 1 heure nalobi nécessaire mpo to déborder te bosabone mingi na Bokoto TV nzambe yabatela bino merci na bandeko tu boza na ligne oyo boleki lelo merci bobu bokoti merci à toi Steve Manungweni Papi Gel tolobela vie cofondateur ya Bokoto TV membre effectif ya Bokoto TV Papi Gel napesi yo mbote napesi bamama tu mbote oyo babundelaka mboka bapapa tu babundelaka mboka toloba liloba moko mpona tosauve mboka na biso merci beaucoup tokutani à la prochaine occasion Steve Manungweni merci beaucoup yaloka sokoko nde makambo 4 plans akati makambo tozozela beveneme esila mpo tolakisa bino biloko ya moto kozana yayoka yaloka sokoko ya lelengi na mokili
yaloga so na yaloga sokoko te yaloga sokoko nde makambo ntango na yebisa bino yaloga sokoko makambo botiaki tembe lelo bokutani ke yaloga sokoko makambo 4 plans bimarti à l'extérieur esalema te meme ntango balwambo ntango baviva ntango bawenge ntango na yebisa bino nazalaka premier musicien 4e génération botiaki tembe bokutani nango lelo merci beaucoup tokutani à la prochaine occasion.